Ya Piroger, ya niveau ya Piroger, babi ya nini azoka. Bato mosusu babi ya Piroger eza ya kotengama, eza bien te. Est-ce ya niveau mpenza na ye yema Piroger mpo kobenda baclient? Te, mais telefone bandeko na so ebele na poto. Bien sûr, eza bato batindaka, bazali. Eza ebele, mais mponi mibali baosala yango te? Nete bana basi bacongolais ki motema mabe yango ezowuta bino wapi? Tomoni ya mosuku na etala eloko moko yo eza mokie, ozokoka kosala te boye na boye, nakenda kokendanga mpa na biso boye na boye. Kaka bino bana basi okosunga mpe moninga ti atokende komona monganga intel. Donc eloko wana epesaka makambo. Tala na biso keve na biso nani, bato bando uta ba États-Unis, bakanada, baya tourisme, parc de Virunga, baya otala rhinocéros blanc. Mais babaki aza nango te. Bamisusu balobi motu moko boye na kotanga nkombo te, soki mpo honorable moko boye bapubliaka, balobi yayendele kaka monene. Tomona ndeko na so Papi Mboma, ntango bapubliaki, oyebi ke Papi Mboma na nsima publication wana azwi nango bamarché ebele. Oh. Oh, abi ndeko na so azwi nango bamarché. Donc ekomi nango jeu na bango. Moni richesse au Congo ezalaka nango ke omona koke boye coltan, ke boye manganèse, opusani kuna boye cobalt. So bamoni sikoyo Papi Mboma ata mpena donc na viso ke o Karine Mokonzi abenga etolomo, donc volcan de Nirangongo toujours en éruption, on comprendre? Soki esanzi balave boye pa mboka esiki, babi oh, bato baya tourisme. Nayebi te ke mare ana palais, donc mes respect. Ntango mosusu bato bakatisa kwa nayebi ke Papi Mboma kome basi mosusu bayaki te, bato bando ya tourisme. Monde entier botalelanga Congo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Bienvenue dans votre émission Polele Polele, émission elekaka na Congo Température. Congo Température, chaîne oyo ezomema biso na bainnovation ya sika, eli biso makambo ya bien, ya malamu. Donc oyo ezomema biso na baniveau moko oyo ata bachaîne moko te ememela biso. Merci beaucoup na mama Rosette la Fleur d'Ambour depuis Allemagne, la mama sociale, mama ya bana, afungolaka maboko na ye, aboyaka motu te. Donc merci beaucoup à vous. Merci à Igor Mitu, l'homme qui contrôle les désirs de maman Denise Fabiono depuis quelque part. Merci à Christian Benabe, grande puissance. Bandeko, lelo mpenza ezali nango vraiment eloko ya sengo te. Ndenge bomona noir pembe, et puis bokomona invité na nga noir pembe. Donc eza vraiment eloko ya sengo te, mais toyendi koluka pe. Toyei koluka pe na bayebanso basalaka buzoba wana. Buzoba nini? Ya kopublier bato. Moninga akangi foto, atindeli yo na ndenge ya bolingo, yo ozwi yango, opublier ye. Moninga asali mwa video, atindeli yo na ndenge ya amour ya bien, yo ozwi yango, opublier ye. Donc tozoyeba te soki eza nini. Donc naza mpe nga moko te na plateau, naza na confrère na ngai oyo azali bongo Valdi Tambwe, mwana poto. Tobengaka ye bongo, tomisana déjà mpo alataka lokola bana poto, yango tomisana ndenge mwana poto. Donc nakopesa ye déjà mbote. Bonjour Valdi. Oui, bonjour Dorcas, obomisanga ata bana poto. Wana ya continent ni Europe. Oh, mama bakeni West. En tout cas, merci na invitation. On a respecté peu quoi, la Congo Température, pas maman Rosette la Fleur d'amour. Donc si tu ba Igor Mitu batala tona maman Denise Fabiano, ndoya mama mokonzi ya mboka. En tout cas, merci na Shadrach dans l'équipe nyonso ya Congo Température. Merci na mutu na ye mpe assistance na nga lelo eza na ora Muna Cédric Muna Cordon Congo France Pavé na sodi Dipumba. Cordon Bukson Bukasa, mobali kitoko na ndenge aliseki te na moya lelo oyo baza ebele te vraiment. Donc Hervé Malenga, papa français, merci vraiment. Nayoki mpe déjà sujet na biso, mais obeti lisolo noir pembe, nayebi te mpona oyo ezalaki eza esengo to nde. Eza esengo te. Donc eza vraiment noir pembe ezalaki déjà, tozoluka pe ozo comprendre yango, totie noir na se par rapport à mawa eza eleka na makambo wana, ozo comprendre? Donc soki omoni pembe oyo, tozoluka mpe biso bakinoise na bakinoise ya awa na bino bato boza libanda, tozoluka kimia. Pourquoi kopublier Valdi? Est ce que ezalaka d'abord bien moto atindeli yo mwa photo boye, ozwi, yo publie yango? Oui, merci pour la question. Na comprendre te, biso Bacongolais, c'est comme si tolingaka toyambaka makambo bien. Moni Congo, so mpena mondele asali eloko na ye moko boye, biso na Congo tokopiaka culture yango kitoko mpena kitoko, mais sukasuka tolingaka toleka bango mindele, toleka bango. Koma eza nango mabe te. Makambo esalama, mo mwasi aza ne mpe à l'étranger, hein? Mo mobali aza koto to mobali aza kuna, mwasi aza koto moko. Bon, se totalana ata makambo ata na batelefone, mpo mikolo biye eza te. Eza nango mabe vraiment te. Mpo na ngai, on comprend mama na ndenge ya mabe tanke bato bakondane, bato bakondanaka mpe kaka bakondane na bango. Ena mpena mabe te, mais eloko ya mabe eza wapi? Bainconvénient oyo ekomi lelo oyo, so moninga asalaki yo yango to atindelaki yo kaka bibo, lelo nasala ntango mosusu grand prêtre mwa plaisir quoi, mpo basere mpe bakwelaka makambo yango. To noko abi nasalela sere, nasala mwa sere mwa plaisir, natindeli intime, bapartie intime pa, asali mwa video, atindi kuna. Mais mokolo bokoboyana, omonaka boye kope ebebi, kope ebe apandi yango bani eloko wana. Vraiment nde esiko elo là où le bât blesse, esika esalaka mpena faux, esalaka faux makasi. Nayebi te, babolingo ngo toza nango. Ah, tomona Baaméricain baa makasi ya bainternet oyo, baa makasi ya kosala bango, bakolo kope yango nano bamakambo biso tozosala oyo, mo tozosala ba YouTube boye na boye. Bango babanda kope yango, tokopie bango, tokomisi kope yango lokola kope ya lufu, tokomi tala ebele buzoba kaka na buzoba. Mais toboyi te, mpo nyonso aluka gagner vie, po vie na retour nango ekotaka lar okopa. Mais faut totala basujet mpe ya koaborder, ezaka ebele ti mambo kolobela mpe ezaka ebele. Mboka ezotambola te, bato babeta yango kara, bato babeta yango kara. Omona journaliste mosusu, namona bandeko Elezer bazala ayi na bamoyen ya kosala tout. Bandeko na Beni, condition de vie ya bato bazalaka na Beni, to bato baa na Katakokombe, to bandeko baa na Bandunduvi, to na Kikwit, est ce que bandeko na biso baa na étranger batalaka biso bayebi yango? Bayebi yango te, bayebi yango te. Mpo ani? Mpo biso bato tolekaka na bakanal yango, topesa bango chance ya kolakisa bango babongo te. Kaka Kinshasa, bétise ya Kinshasa, baojana baningisi mabele, banani basali boye, balingisi kolata soutien te. Yango wana kaka nde tolakisaka bango. Mais mona bandeko Elese bazalaki na bamoyen ya kosakana te. Mpona ntango mosusu na kosaka mpe na idée wana, mais na mbongo ya kokomela ntango mosusu na kata kokombe te, nakoma na Beniville te. Wango mpa mama, tomona biloko yango te maa trop. Nde mikolo nazomona ndeko na so Christian Bosembe, Seskiza Bosembe, Critique Info, asalaka baeffort moko boye. Biloko nde bato wana posa yango, yango wana toboyi te. Biso mpe kote tosala mambo ya socio culture, kotala mambo ya musique, mais tokoluka mpe to faire évoluer baartiste na biso. Ezalaka buzoba te. So ekoti ti na makambo ya barelation moko intime, yaya, eloko ngai nabetaka sete mingi. Ndeko na ngai mwasi, omoni lelo oyo biso oyo ntango mosusu na Kinshasa mwa mega passe mpo kota YouTube. Omoni na Poto bato bana accessibilité internet na facilité ya kosakana te. Bana na biso, bana ba Igor Mitu wana, hein? Bana ya bave na biso Didi Pumba, bana accès ke akokota mpe ntika na telefone, akokota mpe internet, akoti WhatsApp, akoti Facebook mbala moko. Sikoyo bakutanaka na biloko ya bongo. Nalobaki lelo komona analyse na nga mona te kosala dernièrement na Congo Vérité TV officiel pa Boss le Silencieux. Eloko bato basekaki fort. Omoni ntango bato basalaka na makambo ya biso osalaka te, to batindana na bambongo biso osalaka te, mais soki eyindeli bango, biso tosouffre, miso tofo souffre, matolo ezofo souffre na kolela. Tomona bani bato totitiki na so ndeni, c'est pas bon. Ekomi pasi, pasi, pasi. Surtout mingimingi eza bato baleka tata bapanzisa yango, po oyo mpe tozokwela makambo na mopanzisa yango. Journaliste te, mapanzaka sango ya groupe Maison Mère, yango mpanza mopanzisa. Mpe kolongola mpe na groupe ya Maison Mère, parce que eza soni. Donc bolumbu na ye nyonso emonani libanda. Chance kapo balobaka bolumba mobali vraiment. Non, nécessaire te, hein? Oh, yeah. Bato maboma kobe baoleka na ville province de Kinshasa mili. Mais so ser mwa bima, oh te, bobomba ye na kuna boye na boye. Sikoyo na bato yango mpe sikoyo kote mosusu fo tokondanaka bato basalaka bavideo yango mpo Te, na kati yo te, Valdi. Oyebi nini? Oyebi pourquoi video wana esalamaka? Omoni bato oyo, mpo asalelaka mwana mwasi ya Poto, asalelaka mwasi ya Poto video wana. Fort. Surtout bino bajeune garçon. Ndeko na nga Labugati Lowa, Labugati Lowa, mwasi kitoko, yo mpo onyokolaka banoko boye. Kasi baonyokola bino parce que bino bawa soif d'argent. Batindeli yo mwa 50 $, ayebi so abi 50 $ na posa omona peni na yo, ozwi photo, okangi, otindi. Mingi mingi sotali ba publication eza mingi mingi kaka bana basi nde bazo publier bana mibali. Mais yebaka pe bino pe bandeko na so basi boza na ba video ebele ba telephone bandeko na so ebele na poto. Bien sûr, eza bato batindaka bazali. Eza ebele mais poni mibali baosala yango te. Nete bana basi ba congolaise ki motema mabe yango ezowuta bino wapi? Tomoni ya mosuku na etala eloko moko yo yo eza mokie ozokoka kosala te boye na boye nakenda kokenda nga mpa na biso boye na boye kaka bino bana basi. Okosunga pe moninga ti. Ah tokende komona munganga intel. Tokende mona kumu na mwasi ya kumu ya pape mais rêver ba solution. Onga ba opesa moninga bula te mais opanzi na internet na idée nini? Tata omona ye suku na ndeko na biso na sœur na biso nani eh, Mimi Chikeva. Malgré ezalaki problème bazalaki na na kati ya groupe na bango ya F victime. Sœur Kam Daoudi atia maman na internet bino basi bozoluka nini? Okoswana ndeko na yo te ya mobali. Ma trop biloko wana bana basi ba congolaise. Esala nga pasi fort, esala nga pasi fort komona ndeko na biso wana vraiment. Malgré tout eloko yango pe ntango biso toyoka pasi oyo pasi ya soni wana omona ye ape azotitike eh aotata bana kaka ah vraiment so so ya papi. Oyo ye papi. Ya papi mboma. Ya papi, ya papi pa tisiki na. Tiki. Mwa mutu azokanga na ba misu. Bon. Na fe ozu nani oyo? Fe onani eh, ya na soleil wanga. Nani? Blaise wanga. Fe ba i mo okanga ba misu so ndeni. Ba pasteur Denis. Na liboso. Ah, kotanga no bato basala nzambe te wana ekoma asumaka bango mpe basala bango yango sikoyo nayebi te bato tuna nao question na baye bazolanda biso bamama na bapapa boyebisa biso eloko nini oyo eprovokaka bino bopublie mwasi na yo to mobali na yo oyo atindeli yo foto na ye to video na ye kete mosusu boli po avaldi yo so otindeli yango mwasi na ya parce que na français babi la main qui donne. C'est la main qui reçoit. Non, c'est la main qui domine. O comprendre? Maman na bien ebi no ezala ndeni nga kuta ba masa bebaki na babasi na bapoto yango soki na bakomi na so internet a mwasi wana poto wana so 18 heures ebeti somba casque na yo déjà otie na matoi appel video esika mosusu ozali ok papa namoni ozokota esika moko boye wana osala boye boye boye. Non, c'est du coq à l'âne. On comprend? Et donc, on pouvoir, on a ce que la main qui donne, c'est la main qui domine. Yo, so mobali pena za ba moyen na ye de gérer moi si. Moi ça opesa ba instruction mo beke yo nde oza boye keba kokota kuna te 18 heures faut de okota na appel vidéo boye na boye. Esimba te. Yo sikoyo respecte yango te ndenge nini po yebi ke na fin du mois ntango mosusu eloko ekoya yo omoni banoko baosimbela yango batouche bayebisi ye pesa mwa kota na mwana nao mambo nde ezalaka. Noko abandi pam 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 mosusu bayebisaka ye lakisa kaka nde eloko yango eza to tata mosusu grandeur momona amibandi kosala bamakambo moko bale pan akomi kokangakanga bamiso soki kote kote noko bakanga bamiso wana ezoboma nga fort moto mpena osala bongo ah babimisa biso abimisi ya yo. J'ai même ma tête à couper. Mouna Cédric. Ba roba makembeseke eloba eloba pasteur na prophète Ngefa ba roba makembeseke bazali babimisa bimisa bango. On comprend? Mutu moko abenga alobi abi ah na otanga pena kombo nayebi te vie na nga asala bato nini vona vie na nga pena Roger Ngandu mutu moko abenga abi ah olobi babimisaka banani oyo bakoma nani banani ba pi Roger bakobimisa ba Roger Ngandu te baza ba coureur de jupon nabi oh tonton Yo mobali okozala na jalousie moninga na mobali boye ndenge nini abima na mwasi na yo. Mosco problème eza batu ba comprendre te. Roger Ngando aza dejà na position moko ya bien a vivraka bien. Sikoyo puis Roger akomi nanu na niveau ya Roger Ngandu te. Omona mwa difference eza wana. Akomi nanu na niveau ya bako niokola ye te parce que Roger Ngandu okolengisa ye ti na 200 dollars 300 dollars mais puis Roger avec 50 dollars 100 dollars olengisa ye eza different. Ozo mona soki tolandeli bien. Nde tozoyoka bango mona na zamba bazo babi pure Roger asali yango pona 30 dollars, c'est grave. Bango mona bango moko kuna. Oui. Ah, ba manzaka ba maître manzaka balobi pure Roger asali eloko wana batindeli ye 30 dollars. Ah, seke noko so babi batindeli 300 akozwa mpena nzete afufu azomikotisa mpe ntina nsima. Donc mato en tout cas mbongo ebungisa biso ntango mosusu bakimoto te tozala na humanisme quoi, hein, esalaka mpasi fort mpo kotala mpe boye aza ntango mosusu na bafamille na ye aza pe na bana kazi aza na bana bana ntango mosusu ya ye moko abote mais ntango mosusu bana bandeko na ye bango ba cousine na ye baza ntango mosusu éparpillé na monde oyo batali mpe video yango ekomelaki bango, c'est pas bon. So basere oyo botinda bopanzaka babiloko, est ce que punition ekopesa mutu eza kaka yango? So bokabwani na mutu par exemple, ata bokabwani ma so bokabwani mabe par exemple, est ce que? Okobeta no ye kara te, esala nini? Ekolongolo nini soki obeti ye kara? Ndenge mpe bozo publiaka boye, ezobakiselaka bino nini? Parce que bino pe susu toki tosala ba information, bandeko ya basi tosololaka na bango, tosolola bango na bapoto wana. Tomona ndeko na so Papi Mboma, ntango bapubliaki, oyebi ke Papi Mboma na nsima publication wana azwi nango bamarché ebele. Oh, abi ndeko na so azwi nango bamarché ebele. Ekomi nango jeu na bango. Moni richesse au Congo ezalaka nango ke omona koke boye coltan, ke boye manganèse, opusani kuna boye cobalt. So bamoni sikoyo Papi Mboma aza mpena donc na viso ke o Karine Mokonzi abenga etolomo, donc volcan de Nirangongo toujours en éruption, on comprendre? Soki esanzi balave boye pa mboka esiki babi, oh, bato baya tourisme. Nayebi te ke mare ana palais, donc mes respect. Ntango mosusu bato bakatisa kwa, nayebi ke Papi Mboma kome basi mosusu bayaki te, bato bando ya tourisme baya ovisite olo tomona na télévision wana documentaire mosusu babengo documentaire solo vraiment tika tovisite ata. Sikoyo est-ce que ya Pi Roger, ya niveau ya Pi Roger, babi ya nini? Azoyoka bato mosusu babi ya Pi Roger eza ya kotengama, eza bien te. Est-ce que ya niveau mpenza na ye, ye ma Pi Roger mpo kobenda baclient? Te, mais nga alobaka vérité, bake te bato bafingi nga fort mpona sa vérité. Congo vérité, nasala Congo vérité wana vie na ngai, mais vérité mpe kaka yo boye. Ah, ve eza nango ebele ebele ya mindele te, ya bokoko. Tomona na ba YouTube so obeto abi comment faire grandir son troisième pied, on comprend? Baplein eza wana, bapaipai, bambuma nango, bacitron, bagingembre, do tangawisi mo basolution wana ya nango kindoki te. Olengeli yango mpena banini mpo eloko yango epesaka vie nganga yango nini o yango oyo oyokataka nini mpo to mpe mikili obe yango oyo. Donc eloko wana epesaka makambo. Tala, nayebi soki eve na biso nani, bato bando uta ba États-Unis, bacanada, baya tourisme, parc de Virunga, baya otala rhinocéros blanc. Me babaki ye aza nango te. Bamisusu balobi mutu moko boye na kotanga nkombo te, soki mpo honorable moko boye bapubliaka, balobi ya ye nde elekaka monene. Kopa yango ve na modo na ntongo na tiaki profil na WhatsApp, abenga bivaldi nde na biso ave santé mpenza beta biyo. Moto ya monene boye na se vie moko omona mpe motu monene boye, ntango mosusu na hernie, ntango mosusu bana myome taka hernie ovimba na se ekawusaka biloko mosusu, ocomprendre? Na biso ve Saudi ya nango justifiaka nango ntango mosusu wambalaka te mpona bato mosusu bana baminene ya badanger, me bapauvre yango yanga nayebi so kaka nga kaka te. Bapublier dans 2 semaines, bapublier. Tozozela, mais ndeko Valdi. Américain, who are you? Mais ke bozala na madame ya ndako, ozala madame ya ndako. Te, bongo bapublier madame te, nga mona wapia na kati. Madame na ndako amona te. Oh, nayebi yo be nanga otuni ngai kingandi na kingandi na aleki yango. Ngai ngai nabeta eloko moko boye ke nalakisa bato mpe ke ngai mpe nazali siko na bo répondre ngo nde a toyo diffamer bato te, tobesa image ya bato ezalaki na eloko mo mwa humour quoi. Mais nayebi so kaka eloko wana, normalement mobali mpena so oprépare yango, po ezalaka mosusu mpena Nzambe apesa yango bongo te, mais oprépare yango yo moko, ocomprendre mpena ke ekozala bien ke moto mosusu akenda azongaka mpona nostalgie, abia nzembo mabele mabele o ocomprendre, azongaka mpona nostalgie. Po lelo oyo, surtout bino bandeko na so ebele bakinoise, bokomi lokoso makasi. Bana basi. Okomi lokoso makasi, okende boye, okei boye, okei boye. Yo kasi biloko mosusu kala ezalaki nango mpe normalement mwa grandeur noko oza nango te, mozalaka na partenaire no moko bozalaka na ye chaque jour, si amesana nango, ekóma nango déjà eloko na ye. Ayebi ke oyo yoka, pardon, pardon, okimisa ngai idée. Ayebi ke mesure na ngai yango ekotaka awa. Mais sikoyo nde ezalaka ke otango mosusu partenaire na yo akendaka pa ya Jires Ngoisele, yo akendaka pa Cédric Muna. So omoni yaka oyebi kala nde wana bake moto ya makolo minei alekaki ya moyibi, soki alekaki baotele moto ya makolo minei mde ayibiaki ya. So zwa sikoyo ke kuta to na poule ke moto ya makolo milai alekaki ya yo, sikoyo moto ya makolo mikuse omo teke epesa rembe, ocomprendre? Ose retrouve te, epesa rembe. Merci beaucoup na Yolande Dikando depuis Milouse, mwasi oyo ya bien, mwasi moko akabaka trop, donc na mwa moko ozwa ata six fois. Donc batika yo mama. Merci à Christian Benabe, grande puissance depuis Bruxelles, merci beaucoup. Donc Valdis, koto beta suma solo mosusu bien, tika koseka mpo ozaka ozosekaseka mingi. Nini wana akaba combien de fois? Six fois na mwa moko. Hervé Malenga, papa français, oyoka badevoir, mais akomani nani? Yolande Dikando. Yolande Dikando azopesa bato akabaka six fois. La Bugatti Loa, la Bugatti Loa, en tout cas bambote ebele soki oza na mikili ya mputu. Valdi Tambwe a de cœur na yo, donc même moral Kinshasa moto eza nango opela, mais. Tolite kaka quoi, hein. Je profite aussi d'occasion pour saluer Pati Mabangani, donc mobali moko kitoko ya kosaka te ndenge ya Kinshasa, madudu ya numéro 1 ezaka 1 donc moto na Nzambe. Question. Tozongi na question na biso. Question na biso ezali boye: est ce que d'abord na Bible ekomami, Bible eza epekisa kosala amour na telefone? Na telefone te, Bible ezalaka te. Bon, Bible epekisa kosala amour moto aza mosika obi kosala amour kona koyeba ndeni kose masturber yo moko. Mwasi azose doigter ye moko, eza epekisa, parce que na soki okei na monde spirituel, tobengaka yango, ebendaka bamari de nuit. Mais lelo omona mobali, mwasi ayebisi, alobi: "Tia video ngani yo mpe ni bavandi." Mwa mobali mpe azosala, mwasi kuna azomikotisa, eza nini? Oui, merci pour la question. Mais question wana, obanda wana boye, moni eloko eboma biso, boni banouvelle technologie oyo, avènement makambo ebele eyo siko moto mosiko eye kobebisa naki bonzambe. Oko mare lelo oyo tomona bato mosusu na baréseau sociaux baopublier, balobi: "Oui, bapasteur boboya bamba Satan na so mpe ndeni." Mais batelefone mpo esalama boye, eza euti mambo bato bascience occulte. Parenthèse mo efungwami wana, babike telefone edérangeaka bato na église, po moto akobenga, appel mo ekokota, azwaka neti base telefone eyalaki te. Yo vani na kati ya mayangani, noko moko ayeba nini Dorcas epe nde mona telefone soki esonné, po eloko oyebi so oyebi te, kodéconcentre o mpe. Sikoyo eza nini? Ka telefone na batie Bible na kati, donc faut tika ngo ouvert, faut ofunga, po heure moko boye faut kota otala verset ntango pasteur apesa yango. Ya biso na catholique totangaka Bible en pleine mayangani te. Balecteur nde faut batanga yango kuna. Biso tokende pale nde tomemi nde baverset na biso ya te. Motu moko aye nango sango azotanga oswana sango pamba, ocomprendre eza nini? Parce que vie nde ezokende na mambo bavitesse, mambo batechnologie yango, kibonzambe ekomi kobunga. Sikoyo bato mosusu bamona mosusu normal. Moi omona domino ntango obeti lisolo ya Bible, bana bo Bible basérie wana ezalaka déjà. Sikoyo par ignorance okosala likambo biki telefone, balobi na bango te, nayebi te. Sikoyo il faut su troisième Jésus to Nzambe acréer so motu moko aya su na mokili, aya kosala Bible selon culture yaki lelo to ndenge nini, mpo bato bulu eke ekoti makasi. Biloko nyonso tolobi wana, kose masturber eza faux, c'est la sodomie, ocomprendre? Komona nini te moninga eza faux. Lelo nabetaki eloko moko na bike, bana bapeti na biso ebele, bacousin na biso, bana basere na biso, bana bavieux na biso, bana bapère na biso, baa na baparis wana, balondres, na banorvège, na baÉtats-Unis, na bahong Kong, kota ya mare na Olive la Chabienne, hein? Bana batrésor pour tout l'international, bana batelefone sophistiqué, bana baméga na bawifi na bapalais, bakota partout, baekuta. Sikoyo keta mosusu ndite ya vie na bango ntango piroger. Mais papa, celui-là, il passe à la télé, hein? Ah, mais comment il peut faire ça? On comprend et ça la bien te, po bato mosusu bakondane nga bango, bakanga ntango mosusu koka jambo. Bon, bafilme ya pornographique eza na bainternet. Non, film moni komona mutakala mundele na mutakala mutu mundele ndenge moko te. So mutu mundu yango so ya bio kene tinga boye evali o ndeko na biso mpe nazolela su na lingala, po tomoni bango nde baotiti tata bana wana ngai. Oh papa, là c'est congolais, non te. Napesi baza ebele, bapetio ba grand papa, regarde, il pleure à lingala, c'est ton frère congolais. Mawa trop, mawa trop, mawa trop. Ntuka eloko yango ezosala bien te. Bato bameka mpe kobongisa barando nyonso, faut yaka na internet. Nakopa te, congolais azwaka te. Bino balobi bino bajeune ya Kine, non, tokende, babi bajeune ya Kine, ya mibali na bafille ya Kine, bolingi kolia bambongo bato ya poto. Omona bozolia, bazoya yo, bazotindela mbongo, bazopesa yo bomengo ke oza na ye moko mwasi kuna nde wani ana Kine, ozala no bambeyambeya na olandaka kanda wana yango, barevanche bazozongisela bino wana. Côté mosusu eza kaka makambo ya kocopier. Na répondre wana mwa de quoi, panel quoi, mwa deux volets. Côté mosusu eza kaka mambo bikopia kopia, po bato mosusu neti soki adi bapapi mboma wana andolandela nde siko balare mato so beti siko toki éducation, po ngo bapeke motu so bape éducation bani papi mboma mpe bien éduqué. So otali edemonake motu azojustifier ndenge akolela mpa na bango, mais ezalaki ntango mosusu relation amoureuse, mais canal ntango mosusu ya kopasser makambo mosusu esengaki faut ezala ntango mosusu na téléphone. Mais partenaire no boza na ye aza ntango mosusu ayaki na arrière pensée, comprend, ayaki na bula mabe ke nde tosala benjour mokolo moto akoboyanga kaka ngolo abwaka ngai, ngai na kosala boye. C'est là où le bât blesse. Kasi puis Roger nde azalaki na posa bato basali bon mpo esali kombo to ndeni po ayebani déjà. Elo esungaka eloko moyo olobi euti na monoko na nga te, ça n'engage que elle, ke. Ve na nga abimisa ye plan ngo mpona 30 euros so 30 dollars. Maka trop bambongo, ah, pasi mpe eleki mingi na mboka yango. So mikolo oyo moto epela na Kinshasa, moto epela. Dans 100 jours ya mokonzi, nayebi te so tokende yango 1000 jours to ndeni. Bino nde bolengaka na bambongo ya ba 50 dollars, 100 dollars. So omoni moto atindeli, ozolenga lenga lenga lenga. Eza bato mosusu bakola bacomplexe yaka. Bato mosusu oyoka baleki na télévision: "Nga mwana Bandal, nga mwana Lemba." Moyemba bamaloba wana, "Nga mwana Matonge Molokai." Bamaloba wana yango epusaka bato na biloko, basala badélire mosusu na vie. Tunanga nini? So moto akanga mwana Bandal, ayebi ke mwana Bandal faut azala na propriété moko boye, so ndeni boye na boye. So oza nango te, okebima na mama mobimba, apesa mo eloko, kota Matonge. Yango kabini bachroniqueur ya internet bosalaka, bobima bamama poto, bamama na poto bazo bozobeta bango makembese na 100 dollars. Omona obeti makembese so. Éducation, même éducation neti nga nakomona na motaka na mokolo te. Bolimbisanga mpona terme, nakomona nzoto yaya. Nga na chrétien catholique. Biso ntango mosusu bino bokritika biso na kibonzambe, biso toya bato tokola na baéducation. Kokola na éducation ya ndeni? Déjà na âge ntango mosusu ya 3 ans, église catholique eza na groupe de formation. Mwana âge wana, moto mosusu aza kizito, aza noirite, ocomprendre, badebe, bascout baencadre bino. Donc moi, ntango mosusu, ata mosusu ntango oyoka, ntango mosusu lisolo mo na cité, ntango mosusu eloko mo boye eza te, mpoza na encadrement moko boye, faut enfilaka. Mais ngai, mpona comprendre ke bafilaka lipu, chemise ya liputa te, c'est l'église catholique, oyo comprendre. So olati mocassin, batiaka chaussette te, c'est l'église catholique, oyo comprendre. So olati semi boot, hein, basokaka pantalon te, c'est l'église catholique. Bavie nanga Junior Nkieri, donc ah te, vie Junior Nkieri, ntango naza acolyte, servant de messe te, toza baformation wana. Donc ya biloko moko eza élémentaire, il faut uta nango palin, esprit mpe faut uta nango palin. Yango aganga na mona Molokai. Il y a beaucoup de gens bao se tergiverser, bao définir ba plateau na biso, kofingaka, fingaka, fingaka bato, efuta te. Oyebi, autant mosusu boye, Jérémi Lweba moko boye, ye afingaka na ye te, mais ane bien koleka ntango mosusu ndenge moko afingaka, po esalaka kombo, po totyoka moto azofinga bani boye na boye, boye na boye na boye, momona ane na rien. Ndeko na nga Pegi Tito, mikolo atikaki ne makambo yango, code nde code. Oh, tika boye. Oh, code nde code, ozalaka na ye ti semaine oyo, moto abombi bombinga fort. Code nde code. Abi ah, jomo abenga, abi 30 minutes ateyanga, ateyanga na sepeli na bacommunication nde olekileki, surtout mission bosalaki na Valdi, ndenge bomani no moto bani. Alembi kolito après 30 minutes, atalaka bepan, pesanga no na yo. Ayembala mo mpa moto asala na émission, moni neti yo mpe ntongo tokozwa makambo na nsima émission, soko mpo koya lokwa Peki Tito, Nzambe apambola yo. Ayembala mo na palin, tonton Valdi eye nini, eye mai, eye to courant. Oh, ah, c'est bon, c'est bon. Ngolo moseka ye ya 22 000 euros, la charité bien ordonnée commence par soi-même. 22 000 euros. 22 000 francs congolais. Nga ya 16 000, asombeli nga nde ya 16 000 kokotiana. Merci beaucoup. Voilà, tokomi déjà kochite. Valdi Tambwe, tokota sikoyo, toyeba, tokota mingimingi na bachaîne oyo bapubliaka. Soki batindeli mwa video moko boye, opublie yango. Batindeli video ya ndeko na yo congolais, ozwi yango, opublie yango. Est ce que eza nécessaire komona bolumbu ya ndeko na yo batindeli yo, et puis ozwi yango, otia yango na site na yo? Question bobika babe. Tala yo, à part Congo Température, oza na Biso na Congo Température, je ne crois pas que mama Rosette la Fleur d'Ambour olinga bamutu moko bapublie ye, atie yango. Non, eza kitoko te. Eloko beso na to récapitule nano eza nini? Premièrement, na YouTube, video ya motakala ezalaka te. Bakosa yo te. Yo mona te, basere na so basalaka basans tabou wana, neti moko namoni bazosala pena bageste moko so mpe ndeni, mais bazalaka na balingwanda, bani, makambo ebele ebele, ocomprendre. Na YouTube admetaka bavideo ya porno te, po tobeti porno na video na YouTube, pornographique, babiso site moko te wana. Faut kende bandenge ya bagoogle, ndeko na ngai, faut kende ndenge ya bagoogle. Donc bavideo wana, biso toyaka tosala nde baanalyse, uso tokotya mo extrait, mais extrait kota ntango mosusu makambo emonani te. Ntango mosusu kota tolo kaka, so eza tolo mpe ya mwasi, bakokata yo toso, bato bayebaka te. Donc biso toyaka bato so kondelo mpena na kotali bato ya YouTube na bachronifoite na bajournaliste oyo ya bien wana. Lelo mpena, en tout cas, moto ana tort aya te. Na YouTube, jamais ndima video ya buzoba ekota ya buzoba. Ntango mosusu tokata, ntango mosusu moto afingaki, non, ke ntango mosusu ya sexe, hein, baorgane génital, jamais, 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 jamais elekaka te, elekaka te na YouTube. Elekaka te donc. Génitaux, toke. Donc bolekisaka kaka juste mwa baimange mwa ya elongi. Jérémi, moto mayele aza wana, comprendre. Donc bolekisaka kaka babilongi mwa nzoto kaka esika emonani mwani. Baconseil nini okopesa mpe na ndeko Pi Roger oyo kaka ndenge tozoyoka bamutakalize likolo ya 30 $? Vraiment eza soni, eza soni vraiment. Likolo ya 30 $ bake komutakalize yo, nayebi te tozokende wapi. Yo na vie na yo. Ça fait mal. Te, omoni ere moko esala mpena mpasi, esala mpasi kote nabetaki se te ke aza mpe na bafamille na ye, aza mpe na bato na ye, banini bakomona makambo ndenge kosala mpe faux po déjà c'est vilipender l'image d'une personne, non, c'est diffamer. Donc moto asalaki yango, asala yango na esprit te ke po atika Pi Roger akende liboso. Donc alingi adindise na mai, ocomprendre, abebisi te ntango so barelation na ye mosusu po nde tolekaka boye. Neti ngai, so bayoka ata mabanga na ngai, bato nabwaka mingi eza bamama, bamare na nga. Vraiment, ntango mosusu okeye baide mabe, bamama, femme légitime ke basi kilo mpo nga mona benga mona telefone akokaka te. Bango baya koyiba bino. Bamama bongo, tala mo tunanga nini mo babasi oyo bayaka mpe bongo ya mo baya bamama basila valeur. Tunanga nini so motu so azose respecte ata na elatelika mama moto mpo dérange na balabala ya pasi. Mama, monika noza monene boye, otie bamaputa boye na boye, banini otie mpe na maputa olati roi Chantal Kanyembo. Yaya, so telemi, otamboli na bandala, jeune garçon ntango mosu ya promotion nango atika odérange yo te. Omonaka bato bando otelemisa yo, bando mpe mingimingi na français, mpo français koma langue ya complexe na mboka, ocomprend? Ça va, toi, ocomprend, yaya? Donc ya bamare osola abengo ana autorité ke azwa mwana, mais mon fils, eloko osala ezalaka te, faut oloba boye, faut oloba boye. Parce que mama bongo, mama nakoki otala nakokonacourage na wapi? Moko abandi yo, atindeli mwa mabele ne mwa nini na ye, baparti ne. Atindeli ata telefone nanga mosono yo tembe chatak discorrect. Ni bolinga. En tout cas, faut un moko mo babenga yango nini, pédophilie eza entre un vieux na une petite, non? Donc c'est ça la pédophilie. Sikoyo la gérontophilie, c'est la quoi, vice versa. Ouais, nani mare mwa mokolo, une vieille, banini na ngai, ah, te eza mabe. Oyebi, tuna ngai, yo ozwa nini na nzoto? Toyebi te. Tomona bamama bandoteka babiju na bazando wana ti ateka babiju, bani azwa baya mwa mike mike. Oyebi, na ntongo omona mesani ta bato ebele, me baoteka même pièce na oyo na voisin kuna, so na voisine na ye, eloko azwai na butu. Lobi oyebi, nayebi to lisolo mo boye. Nga aza mpena kinois ya solosolo. Eloko to mosusu namoni émission eke lokola basans tabou oyo nalingi naloba yango vraiment mpona koloba yango na télévision te. Nga ntangi na IFASIC, je suis licencié en communication des organisations Comorga, donc gradué en journalisme, donc cycle la science de l'information et communication en 2015. Oyebi, batelefone so ebima na Kinshasa, a telefone eleki Blackberry na ampleur eza te. Na biloko ya na vènement, bavitesse, Blackberry na kabelo eloko eleki yango eya te, yaya. Ba iPhone eye nango ya nango luxe so na ndenge nango bani, mais Blackberry ntango eyaka, tovanda l'époque na IFASIC, na face ya IFASIC, na OCPT onde na se sere. Olimbisa vraiment, CPT na tindi bayebo. Ah, olimbisa vraiment, ngai naza nanga mokristo. Ntango Blackberry ye aya na mutu moko banoza na Mimoza, na kotanga nkombo te, aza vie moko boye. Vie wana bamemelaki basi na Mimoza oyo nga nayebi, bamasa mosusu bandosala cope wana ke bayaka baota bapetite, donc bapetite bakokita do Blackberry mpa na ye, apesaka 200 to 300 $. Tunanga sikoyo akosala ndeni, aza ventre gaillard mpona te miyebi na te nkombo te, mpo soki ekangisanga ata wapi, ata na quoi na CPI aya yanga na te nkombo na yo te, na te nkombo na yo te. Vie po ti oyo azorenye lobi na yoka ekombo ye sikoyo na kati ya taxi mimi abeta lisone, akumisa na ata sikoyo pecho. Mon peuple périt par faute de connaissance. Vie wana avandaka, batiela ye canapé, ventre gaillard, akosala rapport sexuel te. Donc ye déjà kena nde babengaka andropause. Oyebi andropause, non? Kasi mobali soki na ba 80 ans bani akomaka faible oyo, so aya akomaka faible te. Mobali mosusu na 80 ans akopesa mpe bana mosusu sikoyo akoka te par exemple forte, nde babenga andropause. Na kotala eka akosala makambo wana te. Soki to asala nde avanda na kiti, bayaka basalela ye mo escalier, mo fille nyonso oyana okomata de façon kaka ke yo utérus na yo ekóma lolemo na ye. Donc ye asise ndenge olingela, alapesi 200 to 300 $, okei. Sikoyo naotala normalement, pardon mama, santé ya mwasi soki eza bien, eloka mutuka fo eza na graisse. O mafuta bani mpo biloko ebaluka bien. Mwasi oyo mpe eza bien, faut na sécrétion, surtout na appareil na bino wana, appareil génital, faut sécrétion ezala. So mwasi oyo awuti banda Ifasiki, aketi Mimoza, amati bataxi na bamoya bakishasa oyo, esali ndenge nini? Po normalement so epesi mwa temps, espèce aloka ekoma mwa malodorant quoi. So ntango aye nango wana, ve natinda sukola te, amamiki mbama lolemo, est ce que azoganye nini na nsima nango? Yaya, bapecha bazoya pena pa sere nanga wana, natangi kombo sere nanga Mozizo, ayaki na malewa plein, bato batondaka pa sere na kati ya OCP te. Donc na face ya Ifasiki, plein bapecha baoya, baozwa bango, baokenda bango pajo wana na mina, natangi kombono te, na Mimoza asisaka basi, apesi bango mbongo, bakei. Mais ntango akombona yo, ntango akombona te, eza malamu otengi ndoko akombo na ye. Nga na famille, roulage aya te, ocomprend? Ata roulage aya te. Merci. Otema na Victoire, akanga mpena kaka makala ke kaka roulage aya te. Tshisekedi esaya bi nyonso normal. Donc ntanga komba moto azosala mabe, dénonce ye, akokanisa yo. Nabi ebongo na yo asala mabe nini? Oui, parce que abebisa bafia bana bato. Oh, nase na leta mama kindoki bajija yango. Moi esika na obima ndoki, nga bakanga ngai na leta, bajija mama kindoki te, mais opesaka eza papa leki nanga akendaki, babendi ye biloko. Moni, nakoso te, biso eza nango vitesse te ya mokili, ezaki moni nzala telema to nango emati na Kinshasa makasi, yango esala bongo. Ndeko na ngai ya na petite mosusu okute, talaka bambi ya telefone bana kikongo, ka bambi ya telefone, mais mpona bango so omoni porte ya lupango, oh, porte ya ndako na telefone watambola yango na ndeko na bango ecorrespondre te. Yango bapecha yango nyonso nde bachange bakombo, kombo yaki dada na Njili. Oza problème maboko. Akomi Pepine. Oza problème maboko. Te, na mwa romantique, ozala partout na l'arabe. Merci beaucoup. Donc Valdi, tokomi na suka. Mbote na yo na 3 personnes, 5 personnes na bayebalandi yo ebele te, parce que nayebi koza na soki mpe carte mémoire, soki mpe ndenge nini, nayebi te. Bakabakaba nde oyo mpe ayoka kombo te. Lelo ayebake na tie na liste, bato bakabelaka nga te, nde bakaba te, na bokaka bango ngabe. Na bandi na ve na ngai Hervé Malenga, papa français, na mwasi na Irène Ngo ya mama française, na l'international Trésor Mputu, hein, sama Sumbila Dikwanga. Babi moto akabaka, basengaka ye te, baproposaka ye neti eza baproposition. Ve nanga Bodrik Bolonga, donc yo yebi makambo, okotisa nga na liste kuna, nga mpe nakota na salaire ya mwa oyo, po Trésor Mputu apesa, proposa bato basalaire. Nga na mwa oyo ndeti nga bapesa nga décompte final, mpo nalobi ebele, baosangisa nyonso. Napesi mpe Greta, Greta mwasi kitoko vraiment na kati ya Londres, Greta Bambongo na kati ya Londres, bambote. La Bugatti Loa, la Bugatti Loa, mwasi kitoko, taille evanda te, Nzambe mpena atete te, Nzambe atya bulu trop matata na kati ya mokili oyo. Tunanga nini ntango osala basi wana, motu mosu abi monene, mosu abi moke, mais moi la Bugatti, ntanga mwasi balingani, basi balulaka ye. Donc la Bugatti Loa, napesi yo bambote. Napesi mpe mare na biso, mare ya Piran, ve na biso Eric Mandala, Eric Mandala, nayeke kotuna obwaki Eric Mandala, siko oyebi ye wana, bave na biso ya Njili mpena Eric Mandala. Donc Petino Valdi Tambwe Mampuga, Mampuga numéro 20, 27. Kaka yo banga moyo, kaka yo Njili, kaka yo Banda. Sikoyo ozalaka na commune nini? Nayebanaka te, lemba yo. Bandal te, nafutela nde na Bandal. Ngai nabotama na Kisensu, na 4e primaire nde tolongwaka Kisensu, toke Njili. So nakola Njili, na Lufila, na Elobeli, na Ntshiki. Tana banda 4e primaire yokana te, banda 4e primaire ti quoi, deuxième licence et première licence na race ko na Njili. Donc na Njilwa, mais naboya nabwakisaka siko autochtonité na nga te, origine pena bato ebele esala bombe te. Natanga akomba Gisenso pa honorable Nero Mbungu, lelo son excellence. En tout cas père, moto azobundela banga mo oyo sans complexe, okipe te. Bato ebele bazaza wana, omona ati bacravate, azobomba kombo, azobomba mabele. Un vieux botalaka mpe makambo yango ti Bandal, Bandal ya mabele oyo lelo nga nazali na evre cope na biso. So oza na Bandal te, maa to oza na retard information, retard actualité. Nga mpe na Njula, kolata makasi nanga lelo bakomi nyonso komona tana makasi makito. Njili nde ezalaki na mwa vitesse par rapport à g, po ntango Njili baoyembake bowula epeselanga mbote na pajosi mwana Njili, na Bandali bato baoke nciki, okokosana te. Tomona bango bayendanga wenge wata mbati komokita na masoko moke. Ntango mbati ezalaki na motulu, bazalaki te. Otange na 10 personnes te ya Bandali na ntango mosusu na 80 bayemba ye papa wemba. Okopa ndeko na ngai, bazalaki te. Ocomprendre? Nayebi te panike ni yango koti na kati ya plateau. Ti kosimba-simbanga oyo oza problème. Ah pardon, vraiment ndeko nanga mwasi. Donc bakoki mpe bambote opesi déjà. Napesi, na profite mpe na occasion, napesa noko Landu Michuri, donc ve na biso ya Njili quartier 4. Donc ye papa oyo bakufa na nzembo na ye, est ce que oyebi no? So basali yo documentaire, va okota na histoire, bakobengisa mpe na ntango na justice ake s'expliquer. Comment Bokul akokufaka na nzembo no? Est ce que yo abanzaka mpe ngai yo Nokolando Michuri? En tout cas fe na nga Ndongo Michuri, fe namonaka yo na mikili, petit na nga Eder Michuri. En tout cas bambote esika bozali, na salue Petit Titan. Tena salue ka Petit Titan ye moko. Kolo mpe bango bapesi. Code nde makambo. Et voilà, merci beaucoup Valdi Tambwe na ndenge ondimaki invitation na ngai. Donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci na baye bolandaki biso. Merci à Maman Rosette. Maman Rosette La Fleur d'Hambourg depuis Allemagne. Merci à Christian Benabe, Grande Puissance. Merci à Yolande Dikando, Jean-Lit Tabala, la belle Mérita, Fredo Kumilembo. Bienvenue. Boela depuis Afrique du Sud. Boza ebele bakomo musu ekimaka kimaka kima. Mais conseil moke mpona bayo oyo bapubliaka bato. Yo moto ozwaka temps, soki peut-être copine na yo to copain na yo atindeli yo photo, asaleli yo video, atindeli yo, ozwaka temps vraiment ya kopublier yango, eza malamu te. Au lieu ya kosala yango, kozwa ozwi bavideo wana, bandi kopartage yango na bato, kende koluka mbongo nde bokenda koluka na bakayu na bino. Soki bakayu na bino eza malamu te. Na bamibali basala yango. Donc oui, na bamibali. Ba sans esprit. Donc moyo te olekaka na liboso ya telefone, osala babiloko wana, okanga bamiso nyonso, seki sans esprit. Luka bapetit na bien. So mwasi alingi yo, so atalaki yo mbongo, so oleli ye miso, oza na rigueur, yaya, ye akozala kaka ta mosusu soumise na barigueur na yo wana. Yango pa yaya, ah, mais biso mpe tovivre bavie yango kaka ti. Oh, biso bakeni West te yametaka esprit amiki nalelaka force mo mutu mwa banda aleki abi biso bato esprit, ah, formation. Merci Valdi Tambwe. Eza vraiment malamu te. Toluka kochanger bacomportement na biso, eza digne te. Soki osambelaka, moto oyo asambelaka aza même mpa na ta kobenga moninga ayebise: "Alo, e tindelanga photo na oyo ya nini." Non, parce que oyebi Nzambe, oyebi baconséquence na yango, okosala yango te. Mais yo osalaka yango, ozwaka temps ya kobenga moninga na video boye: "Tia video tosolola." Tikala nu, eza kitoko te. Yango omoni mosusu oyo namoni bao topublier, mwasi atindeli photo na nie. Vraiment, je m'excuse na terme oyo nazoloba, hein? Eza vraiment bien te, eza bien te. Mpo na nini? Et puis asali oyo bien, ozwi mpenza mpo lapa, parce que bolingi kaka bafoto nini à partir boye, ekangi nanga partir boye, neti ngai boye nini avandi boye munene na bando okangi bafoto partir, eya kitoko te. Donc merci na bino nyonso bolandi émission oyo Polele Polele. Tokutani bongo à la prochaine, ciao. Monde entier botalelanga Congo Température ya Mama Rosette La Fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika. Yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.